ndenge tozolo na biloko en tout cas tozomo na penda ezopesa biso calme penda ezopesa biso biloko nyoso ezo bima kitoko po tozobuka pondo tozolia manioko o nyoso ezo senga ozolona yesi mbaka na mabele na biso voilà ezo sima mabele na bino est-ce que vous allez ya boite za boite penda munene okanyango penda po batombolo nde na bato batombolo na moto ah yango che 10 dollars ah yango na che 10 dollars Okay. Mais toi, mais ça ne roule pas. Mingi va déviser, mais il faut le dollar, dollar. Et merci. Ata 20 500, ça bise trop cher. C'est un problème. Et vous en avez pas congolais. Mais est-ce que vous avez bilan? Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Tu es dans la Fantastique Info qui met en zambé et Zalan Mabota Nabino. Namalobande Konabino, Lucien Bokite, Tozali, na village. Boumade. Na Boumadé. Voilà donc juste na traversé pont où na zagi na kinsalade na katisa na ngamu na komi na village ya Boumadé. Oyo na kote na ndeko na biso kombo nani? Kombo na nga Bipale. Bipale. OK. Mais tu bien comme mingi? Zeingo. Zeingo. OK. Voilà. Alors ndeko Zeingo o luki biso fantastique info o tiki biso to lekate o lubo na message ya kopé sa ba ndeko na yo o bazana ba concession zinga zinga na Boumadé na kinsala 1 na kinsala 2 pe na kinsala 3 alors biloko nini olingolo bela la fantastique info te nyonso penza o ndalobi ke na mabele o 1 hectare 2 hectares o akoluka mabele ezali nango mabele ezali na o wana ape na plantation lisusu biloko toloni deja biso moko na kati ya mabele to vandi na Boumadé banzete yango yo voilà donc nzete ya kaoutchou o nzete ya kaoutchou penza ye yo akoli deja l'équipe biso deja toloni awa madame yaza déjà na ndako o nyonso ba pondu tozo rempli o ya kolia sukali nde yango eke boye o pondu ya sukali o ya sukali e chambala na se echaka manioko na se o nde banzeta savoka kasi tozali biso moko toke koto nyonso ezali ebele tobaluki koto toza na nsima mpe toke liboso na misala oyo tosala koto voilà misala bosala koto alors par rapport ya banzete ya pondu ya kautu oyo ozali na kati ya concession na yo ozoteka ngo boni te pondo a kautu tozoteka na boti na 10 dollars pwani bino lingba dollar toza na franc congolais o devise te eza mesa no ndenge kaka mbonga ngo tozolia biloko nyonso na dollar nde yango na kaka toke na le oteka na 10 dollars fonctionne ni lelo bi prabo ngo parce que ngai mamba boisa me e soa nga mtema parce que na tunyo ndibote a pondu na plateau boteka ba 5000 yo pone o chama mo 10 dollars o ya biso o ya plateau te wa plateau za mususu o ya biso nde siko ke za na pote moko ya bien penda so to peso ya ngobe tu biso mo to simba musala nya so bien ma mio zo lo ba ma pour tenir la cuisine le ya plateau différence nous étions dans salon dans Zambie nous salions au terrain te banze to wa kautu mingi ezo uta plateau ezo simba te na mabena biso a yesi mabena bel na bino na mabena biso simba te zo kauka mingi mais peut-être que tu as une période de ma vie. Tu es bon, tu as évité, sur une période de ma vie. Tu as un mingi, tu as un plateau et tu as un mingi. Parce que tu as un difficile de passer le message. Quand tu dis 10 dollars, 10 dollars, tu as 23 000 francs congolais. Okay. Bon, tu as combien de NZT? Bon, tu. Et cause à la. Devise na biso le kaka dollar dollar te merci ata 22 500 biso to cha te za problème te waza na ko kongola ka mais est-ce que vous avez bilango za ka muke auto monsieur ezali roza parce que tout monde a belé te monsieur ezali penda ti kuna ko to ba mama bazali za kuna ezali ba biloko za biloko za kuna alors o lobi ozo tiango bo tiko ko lona ngo ba nzete zo sima na belé na bino zo sima kitoko penda yango deja ndengo zo mona awa tozoli yango penza ah déjà tokoxi déjà 8 mois au moni bande tonyo son été ça 8 mois déjà alors 8 mois tala na étape oui comme il était comme il a mis là mais est-ce que na période ba bande ko bolo na pe mbula déjà silité té mbula silité ozala kaka ezala kaka penza na mbula ezala na mbula somme de 100 000 mitu à loni au simba eh simba et simba siko ke to chana milité à se yamai pona ko kozete voilà alors to moni ozali lengi mobali to lengi to na par rapport à makambozo le kana plateau de batiké kuna est-ce que koto pe na village ya Boumadé ezo koma pe bozo mona ba mouvement ya mabe to ndenge nini te koto mouvement mabe penda tozo mona yango te kaka na mpanzo tozo ke la biso nyoso ka kuna kota na musika na musika me yo sala bino ndenge nini
Bon, et ça, biso passe kaka po kolia na biso ezoko ma passe po biloko nyonso yango tozomona toko kako vivre été na ko na passe wana tozomona bandeko kuna banzela okanga me komi en tout cas biso nyonso bato wana bakoti la biso biloko moya kotambola ezali malamu te obino abo produire lo te bamba lesa bino na plateau bateke te awa to produire kana kini Kinshasa po to za to za komi na sele o komi na sele toza nango toza ndi na bakoin ndenge tozali wana. Ezane liboso nzela nde boma biso po na nzela penza po koma awa ezali kamba nzela po biso kototo koma pe na kopema malamu po na kolia mutu en tout cas libande ko bima biso penza to kokate penza to bokola bana malamu voilà libande ko bima bino alors parce que toyoka ki ono koto pe mamba mabezali ko ba mona ki tout ça donc ezalo parce que yo za mana principal alors te biso koto mon ne sali kapa na wa. Ok, biso koto mouvement mabe penza toka ki angote pe to mona angote tozo kaka biso nyonso ndi na musika. Donc vous rassurez ba landia fantastique info au bazar la concession ba kinsa la 3. Ah koto ba kinsa la mwana, voilà. Na ba kimpolo na drapeau na buma de sike uzali na kinsa la 1 na kinsa la 2 ke kimia ezali. Ah kimia penza ezali na ngopo mutenyo so sa musala nai. Muso sa musala nai. Ok. Voilà, alors merci beaucoup monsieur Zeingo, la lingue na pesa maloba oyo okiko lobela bandeko na yo o bazola ndo de partout par rapport ya misala ya bilanga na kati ya bisika yo mwozo mina buma desole kanenge te ko na misala bilanga penza ndenge to vandi na bimabele na biso moko ndenge tozolo na biloko en tout cas tozomo na penda ezo pesa biso calme penda ezo pesa biso biloko nyoso ezo bimagitoko po tozobuka pondo tozolia manioko o nyoso ezo senga ozolona. Et si maga na mabele na biso. Voilà aussi ma mabele na bino. Est-ce que vous allez être fier? Ba benga oké non, vous allez musali ya bilanga. Muta sala ya bilanga. Bon, nazali za likambo ya domaine na place nazali déjà za musala oyo. Et comme mami déjà ba mama ba tiki biso na musala wa. Vous êtes fier nango? Té nazana fier nango té nazad de domaine ndé ya musala nango penza domaine ya musala. Yo na tunu ya question. Par exemple, muta bitera balot, nous a joueur. Oui, nazad joueur est fier. Yo pour vous avez fier le bakelo que nazali ngai zengo de zengo nazali fier aux ala musala bilang té nazali fier té na musala bilanga nazali penda wani za musala pasi musala bazoba té musala bazoba té o azomona ngo musala bazoba en tout cas azomona ngo yemukonda zota na pasi po bazola ndande ba fulu makala oyo balingi ba makala ndé yanga nezo pesa bango pasi mingi a mais oyo bazolo na boye en tout cas pendant 6 mois ozoli akaka yango kaka. Olé nasé, olé likolo, olé likolo, olé nasé. C'est que en tout cas pendant 6 mois on vivra kitoko penda. Voilà, alors biso to salara toujours na veille bandeko, ba jeune oyozali que ya ko rappeler bango que bilanga ezali musala ya kitoko. Batamayele na musala wana penda bilanga penda ezali fier na ngo penda. Voilà, alors nzambe ya pambola libota na yo to ngato sur la madame me to kuti santé zo déranger ata mbala ya sima soki nzamba pesi biso makasi e kozala malamu. OK, apambola pe bino nyoso, merci na message on pesi bino. Voilà, alors balandia fantastique info o bozana to de partout bo mekako s'abonner na chaîne na bino bo partager na bandeko e belé oyo bakuta nina na occasion ya kolanda biso te ekozala malamu ezali maloba ya ndeko na bino Lucien Bokite depuis Sele na village ya Bumade Zambe apambola bino. Fantastique Info TV magazine au business, n'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.